bandeko balandi ya Alpha sa Kitchen, chaîne na bino elakisaka biso kolamba e balobi communauté congolaise mobimba de partout esika bozali, topesi bino bambote ebele, bino bosabone massivement na chaîne na bino bolingaka mingi. Mokolo ya lelo e nayeli bino surprise, babi bazongisi biso na village, toko découvrir repas traditionnel oyo esepelisaka ba congolais de partout esika bozali, nulle part ailleurs, awa nde na kati ya Alpha sa Kitchen. Bosabone massivement mpo babi mikolo oyo tozonga nsima te, tokokende toujours liboso. Kasi mpo na lelo tolanda todécouvrir nani aza invité ya mokolo ya lelo. Merci. Nga wana nayebi totekaka olingano te, bamona nde tokosomba. Ok. Merci. Ewi kaka nde nauti koyebisa bino, lelo toza bongo na mama na biso oyo alingi alakisa biso lolenge kani balambaka recette ya mokolo ya lelo. Naki kopesa ye mbote. Mbote mama. Mbote journaliste. Mama, tokoki koyeba kombo? Nkombo na ngai ezali Mombongoma Élysée. Mama Élysée, mama Élysée, lelo osepeli olambela biso nini? Nazolambela bino misili. Misili. Misili batya mbisi ya kokauka. Ok, mais misili wana namonaka ezala compliqué mpona kolamba yango. Ekozala mpenza bien mpona balandi na biso bayeba bala. Bayeba. Eza mpenza compliqué te, eza misili, eza repas moko eza très simple. Kaka soki ondimi osala yango. Eliamaka mingimingi na province nini? Mingimingi namonaka bandeko na biso ya Bandundu nde baliaka yango. Ok, mais moto nyonso akoki oliani mpe eza mabe te. Neti ngai nazolia nanga mpongo, naza nanga moto ya Bandundu te, mais naliaka yango makasi. Ok, tokolinga oprésente biso mpe totala lolenge kani okosala. Misili na biso yango tozolamba yango na mbisi ya kokauka. Mbisi na biso yango oyo ekipaka nango mbisi te, n'importe quelle mbisi okolamba yango, na kamba, nioka, ngolo, sorte nyonso ya mbisi okolambela na yango. Misili na biso tobandaka na kokata yango nde na kati awa, ozwi yango ndenge ezali, banguba somi nguba, onikisi mwamba, toza na mafuta mbila na biso, toza na tomate ya mbuma. Soki olingaka tomate ya mbuma osaleli, mais soki olinga mpe tomate ya mbuma te, okoki kosalela kaka tomate ya boîte. Tokosalela litungulu na biso, ail na biso, muscade, cube na biso, ndembi, céleri na bicarbonate. Tokosalela bicarbonate na biso nde biloko oyo esalaka nzungu na biso elambama malamu. Yango ezala mpe mosusu ezalaka makasi neti oyo koto partie omoni yango eza makasi, obwaki kota pete. Nde yango tozokata, tozokata misili na biso. Mikiongi. Kokata, tosokola misili na biso. Otie na nzungu, nzungu wana mpo kotia mai ndambo mpo kotokisa yango na mai. Ntango osisi otokisa, obwaka mai, totokisa yango yango moko te po tokata. Totiaka bicarbonate mpo elembisa misili na biso. Soki otie bicarbonate, ozipi, omati na moto. Mwa mungwa moke boya tuta feuille po feuille elingi. Totuti ai tobakisi na feuille na biso na muscade. Oyo tokata ndembi. Sereli na biso. Tokata mpe tomate na biso. Oyo totie tomate ya mbuma. Tomate ya mbuma. Litungu na biso. Oyo eza masango na biso tolambela fufu pata masango. Esengeli bambuma nyonso ekufa, ezala ata na mbuma te, po pate na biso ezala malamu. Totie pate na biso na nzungu. Tolongola mai ya misili na biso oyo etokelaki. Tolongoli mai ya misili oyo etokaki, mai oyo totiaki bicarbonate tolongoli. Tozongisi misili na biso na nzungu. Totie mai na nzungu na biso na kati ya misili, hein? Totie mai, tozwi mafuta na biso, totie mafuta ya mbila. Aposa tozwi ba epice na biso oyo tokataki wana tobongisaki, totie na kati. Totiaki tomate, matungulu, ndembi na sereli, totie awa. Tozotia sikoyo ail na muscade na feuille oyo totutaki. Tozwi ail na biso tobakisi na kati na feuille na muscade. Mafuta wana etoka ebima na sola mafuta ya mbila. Tozipi nzungu na biso po totiela mbisi na biso, tolembisa biso po elemba, elongola pe salite wana oyo ezalaki na. Tolongoli mbisi na biso na mai po ewumelaka te, soki ewumisi yango na mai ekopanzana. Tosokolaka kaka boye na salite nde tosokoli mbisi na biso. Mbisi na biso totiaki na mai yango. Tobakisi mungwa na biso na nzungu na biso. Muscade na biso ebeli, tozwi feuille na biso totie. Tozwi mpe mwa mungwa na biso totie. Feuille na biso na muscade. Totie sikoyo ail na biso, ail na biso tobakisi ail, totuti muscade na biso na feuille na mungwa na ail po ekoma solution. Totia na poisson na biso, tokali tie sikoyo poisson na biso. Tobakisi mwamba na biso na kati ya misili na biso. Tobakisi mwamba na biso na kati ya nzungu na biso. Topanza mwamba wana oyo totiaki. Baleli nzungu na biso. Nguba nyonso esengeli esanga. Mbisi na biso okauka, totie. Biloko na biso ebeli. Ebeli misili ya mwamba na mbisi ya kokauka nde yango. Mama, tomoni okomi na suka. Tolingi toyeba, bandeko bakotala biso na mwa nsima bakoki koyeba obandaki kolamba ndenge nini, nini osombaki, komeka expliquer mwa ndenge obandelaki. Merci beaucoup mpona question. Nabandaki liboso kosomba, nasombaki misili. Misili, naye kosomba mbisi okauka, nasombi mwamba na biso, naye kosomba mafuta mbila, nasombi tomati ya mbuma, ndembi, litungulu, ail, muscade na feuille na biso mpe mungwa ezangaka te. Nde yango esali mpo tolamba bilei na biso oyo tolambi lelo, lokola misili na biso ya mwamba na mbisi ya kokauka. Mpe ebeli, esengeli na biso tolia. Otokisaki yango kaka ya pamba to? Natokisi. Ntango na kati yango, nasokoli, natie na moto, natokisi, natie na bicarbonate, etoki, ebeli. Après kobela, nalongoli mai wana oyo etokaki na misili na biso. Tosokoli su misili wana. Après ça, totie na nzungu, nde toyei kotia baépices na biso. Après na mafuta mbila, etoki, ebeli, sola mafuta mbila esili. Après ça, toyei kozwa mwamba na biso, totie na nsima. Mwamba na biso etoki, elembi, topandi yango. Après ça, toyei kozwa mbisi na biso, totie, nde toyei kobalola, toyei kobalola yango ntina ndenge etoki, ebeli. Sikoyo ekomi na mesa, esengeli na biso tolia. Mama Alpha, mokolo chaîne oyo azotala, liloba ekozala nini ndenge azotala oyo? En tout cas, merci monsieur le journaliste. Tosengi na merci mpona mama Alpha, mpo soki lelo tozolamba boye, eza grâce na ye. Te bayebi mpenza lolenge ya kosala mosala oyo te. Me biso souci ezaki tosala mosala oyo mpo tosungana Kongo mobimba. Soki toyebi kolamba kola lolenge ngai nalambi boye, ezala bolamu mpona biso nyonso, tozala à bonne santé. Merci beaucoup mpona mama Alpha. Esa mbote eza? Napesi liboso mbote mpona mobali na nga, mobali na nga papa Adrien Lutangu. Napesi mbote na bana na ngai Plamedi, Espe, Kati, Love. Bana na nga ebele tellement baleki ebele. Pesi mbote na bana na nga ebele, napesi mbote na mama Kita, napesi mbote na cher berger, napesi mbote cher ancien tellement baleki ebele, moya kotanga bakombo eza te, mais napesi mbote ya bana Nzambe nyonso ya Neo Apostolique. Souci na nga eza ba s'abonner na mosala oyo po ekende liboso, ezala malamu mingi. Na souhaite kaka biso nyonso bon appétit po tolia mpenza biloko na biso euti kobela awa sikawa. Mama na ngai nabosana, misili eliamaka mingi na nini? Eliamaka mingi na fufu. Ba misusu mpe bakoki kolia na bango na kwanga, neti nga mpe nakoki kolia yango na loso. Na Ezo loso dépendre mpe ezalaka kaka. passable. Passable po moto na moto aza na ndenge ye alingelaka kolela. Ezopekisa te ke moto aliaka loso alia yango te, moto nyonso akoki kolia yango na eloko nyonso oyo asepelaka nango. Na mbisi mpe ezosuka kaka na Thomson te, okolia yango na makayabu, na soso, na cuisse, na biloko nyonso oyo omoni ke okozala na facilité ya kokalinga yango po olia. En tout cas, bon appétit. Merci. Félicitations na mama alami biloko, alami vraiment, donc ndenge tolinga na village na biso. Yango alingi naloba. Koloba nini mpona chaîne na biso Alpha Kitchen? Bakoki toujours kosala mosala boye, eza malamu mingi mpona bato mpe bazalaki ya kolala, balamuka, bayeba bango eleka bamboka na miniti oyo eza bomesene. D'habitude nalinga kolia fufu te, mais nde naolia boye, bino bozomona d'abord ndenge ezomarche. Biloko ya mwamba, natikaka kolia biloko ya mwamba banda naliaka niau, nakasaka niau eleki biloko nyonso na mwamba. Donc naosepela bato baotala biso na miniti oyo na bandako, bamama oyo balingi baboyana, bamabala oyo elingi epanzana mpona koyeba kolamba te, mpona kozanga koyeba kolamba. Donc conseil ya moke, excusez, nakopesa eza juste tosabonner massivement, to nayebi bien to na nga moko y compris. Donc tosabonner massivement na chaîne na biso oyo pour que toyeba lobi. Tala nga neti boye, un bon tonton, un bon tonton na un, et, et, donc, na un bon assiette. Vraiment mingi ya koloba ezali taboyoka nga petit papa. Merci mingi vraiment na moto oyo azwi initiative oyo, merci. Eh oui, bandeko balandi ya Alpha Sa Kitchen, bouti kolanda bongo ndenge mama Élysée auti kolambela biso misili. Balobi soki orespecte procédure wana ndenge aexplike biso malamu malamu, bokozwa même résultat oyo biso touti kozwa. Bandeko na ngai, ah, communauté congolaise, nazolela bino fort parce que bozoyoka mbela ya mwana na bino, ndeko na bino, Dieu merci, oyo azoprésente émission oyo. Bosabonner massivement, massivement. Babi famille ya lisusu monene oyo eza famille na bino. Babi totia maboko epai ya mama Alphas, mama Alpha, mama ya bana. Babi ye nde, ye nde, mama mon boss. Babi ye nde azosala po ete émission oyo eyeba toujours na kokoba, ekende toujours liboso. Tala ebele bakatani, me ye azokatana te po aza na bolingo ya bacongolais, aza na bolingo ya kosunga bandeko bacongolais de partout oyo balandaka biso, bayeba na koyekola kolamba. Barecette eza ebele ebele. Lelo bomoni misili, lobi tokoya susu na biloko mosusu po te toservir bino, bozala toujours bien servi. Mais bosabone, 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 bosabone. Chaîne eza toujours moko. Babi chaîne eza ebele te, eza moko, Alpha Sa Kitchen. Awa nde esika basekele eza. Soki bosepeli na émission ya lelo, bopesa merci mingi na numéro 1, mon boss, la reine mère. Balobi mama Alpha, ye nde moto azosala po ete biso toyeba toujours na kocontinue. Bopesa mpe merci mingi na moto asimbaka image, babi Onil Zola, ye nde moto asalaka ete tomonana kuna esika bozali. Bopesa merci mingi na Moto asimbi régie finale na biso nyonso eza bongo Nadège, ye nde motu asalaka mpo makambo ebima bien lisusu makasi. Topesi merci mingi na papa na biso papa Menga, merci mingi epai ya ma concert. Ah, malgré bomona ye kala me kala mingi te, bokomona ye lisusu. Balobi Glody Voba, Glody Voba, ba mama ya Alpha Kitchen baza na posa na yo. Glody Voba, esika ozali, napesi yo bambote mingi, napesi bambote mingi epai ya bandeko nyonso balandi biso na mokolo ya lelo. Babi communauté congolaise de partout esika bozali, na Europe, na Asie, partout, même kuna na Angleterre esika bozali, topesi bino bambote ebele. Balobi botia maboko na chaîne na bino Alpha Kitchen. Bongo te, eza bongo mpona lelo, tosuki awa. Bye.